Oh bandeko na ngai ya bolingo, nazali vraiment na souci mingi lelo na TV na biso. Mateya ya lelo, nakopesa mwa mateya na bino bakambi ya mboka na biso ya Afrika. Ah, bakonzi ya mboka, bobongisa mboka, mpo ntango yo tombolaki loboko likolo mokolo ozwaki bokonzi, okataki teleka na miso ya bapeuple na yo et puis na miso ya bapaya. Mokili mobimba bamonaki yo ozwi bokonzi. Nyonso yo olobaki okosala, ozokosala yango te. Lelo epesaka ngai mawa, nazali Africain mais nazalaka na mboka mosusu ya mopaya. Esengi te ke nazala na mboka oyo, efali nazala na mboka na ngai, mais kozanga bolingo biso na biso, zola ekimisaka bana ya mboka. Eza souci mingi. Lelo bana mboka mingi batangi na bapays oyo toye lokola baétranger, bapaya. Toyekoli, naza na bobangi mpo azonga na mboka, po ayebi ete soki azongi na mboka, o akokóma mokufi, o akozala na baproblème kilikili, bakokoso ekozwa ye. Bandeko, ezali mawa. Bandeko na ngai, awa na kati ya Mputu, toza na mboka bapaya, eza mboka na biso te, toza bapaya. Mboka na biso ezali mabele ya Afrika. Nalingi koloba ete bino bakonzi ya mboka ya Afrika mobimba, botika makambo ya batribalisme, botika makambo oyo ezali oyo ezali tribu songolo, eza tribu na ngai. Ntango ozwi bokonzi, eloko ya liboso kosala, okamati bato na yo, bozali bato ya tribu moko, bolobaka monoko moko, otongisi na baposte nyonso. Bongo ekomi lokola ozodirige kaka tribu na yo, ozodirige bapeuple ya mboka na mobimba te. Ezali malamu te, papa, ezali mpasi na motema. Ntango mosusu moto mosusu azali ya tribu mosusu, azali na mayele. Mayele na ye wana esengeli tosangisa, tosomaka, tosangisa mpona tokende liboso. Mais okomona soki moto ya tribu songolo akoti na ebonga, moto ya tribu pakala aza kosala te, akozwa poste te. Ekomi nyonso kosalaka na ndenge ya nzonzingi te. Totika makambo wana. Afrike ezali mabele kitoko, toza na maso, Nzambe apamboli mabele wana. Mais po ekende kitoko, ezosenga biso moko baafricain tozala na bolingo, tozala uni, tozala uni. À partir ya union, tokende liboso, tokokoka kobongisa mboka na biso et puis nzala ekosila, bapasi ekosila. Bapasi oyo nyonso tozomona, ezali bino bakonzi baprovokaka yango, mpo lelo bokeseni, molimo ya bokeseni ezali mingi na Afrike. Molimo bokeseni eleki mingi, kindoki mpe epai, bonganga mpe epai. Mpona nini maso wana? Bandeko, bino bato bokolanda mateya na ngai ya lelo, esunga bino. Epesaka ngai mpasi, naza na motema ya mawa mingi, mpo te lelo oyo okomona na kati ya baposte ya politike, moto azwaki bokonzi azalaki moto ya tribu songolo. Nde bato mpe ya tribu songolo wana, bato bazaza na babisika na mibonga ya kosala. Bongo bapeuple oyo batikali ya batribu mosusu baza banani? Yo mokonzi ya mboka ozotonga te, tozozanga sagesse, matière ya Nzambe. Toki bokonzi eza eloko eutaka na likolo ya Nzambe, nguya ya Nzambe, bazwaka ngo na makasi te. Soki mpe ozwaki bokonzi na makasi, likambo te, mais linga osala bolamu. Mpo bolamu wana, Nzambe abanda kobwakela yo ntango nyonso tu ba sagesse ndenge nini okoki kotambusa mboka na yo. Okozala na ba conseillers ya malamu, bato baza na moto efanda, bato baza na makanisi ya bolamu, bato baza na bonzambe mpo bakamba yo. Kozalaka yo moko te, kozalaka lolendo te, mpo ozali mokonzi, olingi kobomaboma bato. Moto ya mayele amoni soki apesi yo makanisi mosusu, osepeli na yango te, ale obomi te. Il faut tozala ba pays na biso, faut ekoma ba pays moko ya democratie. Botika peuple aloba, botika peuple, po awa biso tozali na bamboka Mputu, okoki kofinga president na yo, bakoboma yo te. Okoki kobwaka ata libanga, bakoboma yo te, po ezali ba pays ya democratie. Bongo biso tolobaka kaka na monoko democratie, democratie, democratie. Democratie yango eza wapi, bandeko na ngai? Likambo moke na election, kaka yo na yo, ba vote na yo, yo na yo kaka. Ah, ezali malamu te. Tosalana, tosalisana po te mboka na biso ekende liboso. Totika makambo ya ba tribalisme, totika makambo ya kokabola, ya kokabolaka. Yo pe moto ozali kolo compagnie, soki oza na compagnie na yo, oza moto ya tribu songolo, zwa pe bato ya tribu mosusu basala na compagnie na yo, po bino nionso bozali kaka bana ya pays moko. Moto wana akoya, akoya na mayele na ye, akosunga po te compagnie na yo ekende liboso. Donc ndeko na ngai, tozala na kati ya boyebi, Nzambe asunga biso bana Afrika. Po omoni lelo boye tokoma kopesa mingi hein valeur na biso epa mindele. Mundele ayaka na Afrique elingi koloba te alingaka moto mwindu, ye ayaka po a profiter, asala mosala na ye, azwa mbongo na ye et puis mosala moto asala yango ezali yo moto mwindu ozo kokomisa ye moto ya mbongo. Obosani. Lelo ekoma mundele akomi pe afuti biso pe lisusu ba mpaku na mabele na tango ya kala ya colonisation. Ti lelo tozo kofongola moto te. Biso batu tozali na libanda awa eza kosenga biso pe tozonga un jour na Afrique na mayele oyo tozuzi, totangi tangi na libanda po tosalisa mboka na biso. Mais ezali pasi po tozonga. Pona nini? Ndenge na biso, lolenge na biso ya ko vivre kuna ezali malamu te. Yango wana ba ndeko, bino bakambi, bolinga bobongisa esika wana, bokotisa democratie ya solo, bopesa kimia na mboka, botika bana ya mboka oyo bazali na libanda tango bakozonga bazala na esika po mayele oyo bazui basalela na mboka na biso. Bokontaka kaka te na mindele bayaka bazwaka bibunga, bazwaka mabele na biso, biso moko bana mboka tozozanga na mabele. Ezali malamu te po awa na poto mundele apesaka biso valeur moko te, apesaka biso mabele ya ofele te, apesaka biso te ke ndenge ezali boye tokomi lokola bana bebe ngwangwangwangwa batiaka biso ngwangwangwa boye ezalaka te. Nionso eza na pasi, toliaka na pasi ya koluka makambo nionso ezali na pasi, kokoso penza moyen te. Bongo tango aye na mboka na ngai akomi mokonzi, akomi kosala manso ye alingi. Soki kutu pe mwa mwa etumba moke, yo moto ya liboso osala kokanga ndeko na yo moto mwindu otie na boloko, mondele abimi kaka boye. Mondele akobeta yo mbata na mboka na yo, yo soda ya mboka na nga okanga mondele te, okanga kutu nde ngai soki ngai nabeti mondele mbata. Mais na mboka na bango eza boye te, okozwa mbala moko refoulement bazongisi yo na mboka na yo. Po boyebaka verite. Nga nazali awa na kati ya mboko Bresil, nasalaka mosala na ngai ya art, nazali professeur monene ya art, ya miziki, ya histoire, ya geographie. Nde naza boye, nayaka na souci awa nasalaka na departement ya critique sociale, nasungaka pe ba ndeko na ngai ya ba africains bayaka awa, aza na mwa problème pe nkokoso, soki aluki ngai, soki mwa lisungi ezali nasungaka. Nazalaka bokeseni te, ah po ngai nazali mokongo, ah po ngai nazali boye, po te. Biso nionso tozali kaka eloko moko. Bozwa mateyo malamu esunga bino bolinga mingi to kotonga mboka na biso. Soki mondele akendeke liboso po te basanganaka, azala mondele, aza français, azala belge, azala allemand, soki bakutani na pays mosusu bakomi lisanga. Pe na ba mboka na bango basanganaka, bapesanaka hein makasi, oyo azangi makasi apesi ye makasi po akende liboso. Mondele aza ndenge wana. Ata ba bunda na bango na ba histoire ya kala tomona ba première guerre mondiale mais lelo bango nionso tout bazali unis. Biso na Afrique tozo zanga zola. Eza souci, eza pasi. Bomeka nanu kokanisa na mateya na nga oyo ya lelo esunga bino. Soki pe bolingi bo contacter ngai tosolola po naza na ba projets ebele pona mabele na biso ya Africa, ba mboka na biso. Telephone na nga ezali awa ya contact. Soki obengi ngai kaka mbala moko ozui ngai.